Esengo mingi na bae banso balandaka émission Tolobela Bayindo ngai ndeko na bino oyo bato banso bayebi na kombo ya Shekina Kibanda Lukambu bato mingi babenga na kombo ya Tata Kibanda na ye lisusu ipana bino po ete Tolobela nde Bayindo nolobaki ete na koya ipa ya ndeko Ibula Kusosa po ete ye azali moko oyo afandi na Tata Mambu wa Sambulwa na ba mituna oyo ekotaki nde tozoya totuna ye mituna na epte soki ndeko Ibula Kusosa azali po ete ba mituna oyo ezaki disponible pona ye et ayeba ko répondre na yango ndeko Ibula Kusosa mbote papa sengo mingi ndenge na ye lisusu epana yo lelo na ebite ezali mukolo ya konsoto ezali mukolo ni obenga na mnoka mboka na bilezani bon lelo oyo ezali mukolo ya konso po biso normalement teni na biso ya yango le mukolo ya konso tana bimi bilongo na vai na ndako fona za la concentré le yango mona ngati bono lelo ezali konso on a le poto babengi yango mercredi fona biso ezali ebandeli ya semaine ndenge toujours na lobaka ete na fandaka po ete nazwa ba message nyonso ekotaka ba message ekotaki ndenge ezalaka toujours na ebiete yo zali moko ofandi na Tata Mambu wa Sambulwa oyekolika mwa mingi na makolo ya Tata Mambu wa Sambulwa ndeko moko na Matadi akotaki message alobi ete natuna yo olakisa bayimboka pe bayindo banso balandaka biso na Tolobela Bayindo vraie photo Mvuluzi Kimbangu ya solo olakisa yo yebisa biso tata ya Kimbangu ya solo kombo na enani mama ya Kimbangu abota kombo na enani Kimbangu yango abotami na mboka nini afandaki na mboka nini kamwa histoire mukia Kimbangu wana lobela yango pe Kimbangu batekaye ndenge basusu balobaka batekaye wapi abotamaka ye moko to zalaka na bandeko ngo bakomona bango banani wana ezali mutuna ya liboso po ete tokuba na mituna mususu maloba omboka ndeko Ibula Kusosa matondo tata journaliste na mutuna obutuni biso okay. Ya bandeko balingi koyeba histoire ya Mvuluzi Mbangu bon yambo na expliquer histoire ya Mvuluzi Mbangu nde na lobaka na bino kaka nga nazali mwana Tata Mambu wa Sambulwa nazali na kati ya université spirituelle oyo tata la tsaki biso yango biso pe esengi pe to laksa bato o alobaki na biso yango esengi pe na tango oyo biso to loba na bato na yebi ke na kati ya lisolo ya Tata Kimbangu eza na ndenge bele bato babetela yango eza na bandeko mususu baloba Kimbangu babota yete Kimbangu abima na libulu moko ya munene ya makasa nde Kimbangu mama moko alokotaka ye wana na yebi ke ba mususu pe balobaka Tata Kimbangu mama na ye po babota ki ezali kuyela na Louise ba mususu pe lelo oyo balobi ke Kimbangu azali muyaka ya popo na yebi ke kolobama ebele mais lokola bayimboka bana posa ya koyeba vérité oyo bombama to yebisa bango lolenge tata na ngai azaki mutu ya vérité lolenge pe lelo oyo biso bana tozali bato ya vérité oyo ezalaka juste lokola rappel parce que makambo oyo nyonso déjà tata asambula déjà alakisa yango aloba pe déjà na bato mais lokola ba mususu bazaki distrait bayebaki te nde lelo yango pesameli biso to ya kotalisa yango yambo liboso na kobanda ko présenter bino photo oyo j'espère que photo oyo botala yango mutu liboso achango les pro benda yango malamu o nde photo ya Mvuluzi Kimbangu mutu liboso acha photo oyo même internet ezali Tata Mambu wa Sambulwa oyo ezali Tata Kimbangu azali na 34 ans ezali les seuls et unique photo oyo na Tata Kimbangu ba photo ezali mibale moko avanda aza torsini na koya nango mikolo koya wana mundele azosambisa ye azoloba na ye abuka lokuta na makambo oyo alakisaki abimiseli bamindele ke Yesu azali diabolo Tata Kimbangu aboyaki awa baye kokanga ye na kasho ya Mbanza Ngungu awa nanu batumbi na batie Tata Kimbangu na tona sud costipe te donc mpona koloba oyo ezali mutu oyo esengeli biso bayindo to se référer na ye nde mpona Congo pe Afrique ekangwama donc photo yango oyo nakomi kosepela bandeko na biso mususu bakomi kochango na mituka bakomi kochango pe na baprofil na bango na batelefone donc photo yango na lakisi bino alors mpona tokende mosika te toye kolakisa bino histoire vraie ya Tata Kimbangu tata mama toyebake leseli mutu oyo abotama te babota ye pe te ezali nzambe yango ya nyonso
biso nyonso oyo tozoloba twana mpe twana souffle oyo tobimisa toya bato tobotami na nzela tata na mama. Ok. Histoire vraie ya Mvuluzi Kimbangu ye tobengi ye Mvuluzi elakisi mobikisi Kimbangu tokoki kobenga ye fumu te ndenge naloba kaka parce que fumu ezali ba chef du village ba groupement ba autochtone wana biso tobenga ba fumu. Tata Kimbangu abotamaki na tata pe na mama. Mama tata ya tata Kimbangu kombo na ye ezali Ndwenga Ndwanzao. Ba o baza na famille wana ba yebi pe famille sila raté. Ndwenga Ndwanzao yazali tata oyo abotaki tata Kimbangu. Mama na ye abengamaki na kombo ya Senga Ngudi Mata. Senga Ngudi Mata yende mutazali mama oyo abotaki tata Kimbangu. Tata na mama ya Kimbangu ya solo bango wana. Tata na mama ya Kimbangu ya solo bango wana. En plus tata Kimbangu abotamaki ye moko te. Tata Kimbangu abotamaki na libota bazalaki mini. Pamba te tata Kimbangu azalaki kade. Azali na bandeko na ye abotamaki liboso pe azali mwana suka. Tangela biso bakombo na bango. Tozo profiter to lekisa bino bakombo na bango ta muso pe na ba famille o ba na kati ni na ba koyeba. Yaya ya liboso ya tata Kimbangu abengamaki na kombo ya Kisita. Ba mindele bapesaki kombo ya Julienne. Mama Kisita oyo abotamaki le 10 septembre 1879 na village oyo tobengaka Kimayala. Bon. Yaya na ye ya mibale abengamaki na kombo ya Mbwaki mundele apesaki kombo ya Ana. Ye abotamaki le 3 juillet 1881. Et puis yaya na ye ya misatu abengamaki na kombo ya Landu nde mundele apesaki kombo ya Chantal. Chantal oyo to mama Landu oyo ya botamaki le 12 mars 1883. Et ye na tata Kimbangu comme cadet tata Kimbangu kombo na ezalaki Kimbangu te kombo na ezalaki Ntswadi. Lokola na tango ya kala bakoko na biso ba yakso muta so bela ba belela mwanda nkongo to mwanda velela nde komaki na tango na ye ba yiko belela Kimbangu fula mwana lelo. Donc yango moni kombo na ye la musa mwana oyo bigisa mwana oyo mulimo nzambe bigisa mwana oyo nde kombo ne bapesaki ye Ntswadi Kimbangu. Or kombo na ye propre ezalaka Ntswadi nde batien Ntswadi Kimbangu. Ntswadi Kimbangu donc la musa Kimbangu la musa Kimbangu la musa Ntswadi. Bolimi c'est pas babengaka ye Simon Kimbangu. Simon wana kombo wana ezalaki te. Tozokende tata tozokoma place wana. Alors ye tata oyo nabengi Ntswadi Kimbangu abotamaki le 24 septembre. On appelle ça bino ba date na bango ya solo. Abotamaki le 24 septembre 1886 na village wa bengi Kimayala. Bon. Tango akomaki na âge ya 13 ans tata Kimbangu atekamaki. Date batekaki tata Kimbangu ezalaki le 4 janvier 1899. Ce qui vous calculez, à peu près 13 ans. Banani batekaki ye ezalaki na deux jeunes garçons au baki plus âgés que Kimbangu. Bazali kota mwana na nzela nde bango bakutana na autochtone oto bengi kuyela na l'ouest. Le roi bayi kobota te nde basekela na mwana wana nde bato mibale wana bakoteka tata Kimbangu. Banani batekaki ye banani jeune ana liboso benga na kombo ya Mata Kan. Bazalaki Mata Kan e Ndongala Manama. Bandeko wana mibale bango batekaki tata Kimbangu. Non. Tata Kimbangu tanga tekami akei na mabele oto bengi lelo akamba et puis baye ko baptiza ye na 1915. Nde tata Kimbangu aye ko zwa baptême baye ko pesa ye kombo ya Simon Kimbangu. Donc Simon ezali kombo ya bamindelo babenga Simon Pierre. Nde ko to mona ki bayana ye ba pesa bango ba kombo ndenge pe awoye Simon Pierre. Siko tata Kimbangu oyo village na ye propre ezali Kimayala. Localité na ye ezali Kinkonka. Et bongo clan na ye ezali Makunku. Donc yazali mutu ya victime. Oyo ezali véritable histoire ya tata Kimbangu. Oyo toye kotanga to toye kosala. Nebi te ozotangisa nga to nini papa journaliste biso ba biso na université spirituelle. Na kata université spirituelle na kata université spirituelle tozwaka makambo ya minene oyo esengeli tolakisa na bato. Yango moni mpe makambo oyo biso moto bombango ate esengeli tolakisa bato parce que bato babungi mingi na kombo oyo ya tata Kimbangu. Yango toye na bosolo oyo kolakisa bato makambo ya tata Kimbangu. Et puis esili bongo te le 18 mars ezalaki mokolo oyo molimo ekotaki tata Kimbangu le 18 mars
991 et 2001 on tata kimbangu déjà wuti Kinshasa to sauter pendant la histoire mais azongi nde mukolo molimo kotaki et bandeli ya misala ya tata kimbangu ezali le 6 avril 1921 wana tata kimbangu akokisaki âge ya 34 ans nde tata kimbangu abandaki mosala azali mutu oyo anyokamaki pona peuple africain to bengi moindo azali mutu oyo asekwa pe mutu oyo nzambi pungutu lendo akokisaka ina nguya nyoso tata kimbangu asekwa mikolo goyo to kolakisa bino kosekwa tata kimbangu oba bayebaka te boyebaka oba ndeko nanga bayinde place bozwami tata kimbangu asekwa kokamwa okomona mutu oyo na monde asala 30 ans na prison ezala tata kimbangu mais lelo okomona bandeko na biso ba celebraka ba fête ba 25 ans na monde babosani mutu oyo asala 30 ans na kati na boloko boyebaka nyonso oyo tosalaka efutamaka na se milimo eza na kanda donc on a kokaki kolakisa moke na makambo ya histoire ya mvuluzi mbangu malgré tozokontinue na suki na nwana tata journal matondo mingi papa biloko ozobimisa ezali mpa na ngai eza cours lokolo ozopesa ngai cours ya histoire oyo nauti koyekula mais sans plus tarder olakisi bayimboka mpe bayindo banso bazali kolanda biso na ngonga oyo vraie photo ya mvuluzi kimbangu mpa na ngai mbala liboso kaka namona yango tata ibula kusosa ngai na yebi pe na monaka photo ya Nsimo Kimbangu ningo benyi mvuluzi Kimbangu alata liputa ya munene siko oyo kolakisa oyo obiki yango ndi vraie photo bongo oyo ya tata wana ata Kimbangu alata liputa wana siko ezali photo ya nani matondo mingi tata journaliste ndenge na lobaki kaka na bandeko oyo mibale batekaki tata Kimbangu na batu mibale oyo bazalaki autochtone mwasi na mbali kuyela puis l'ouest bango nde basombaki tata Kimbangu oyo bavandaki na mabele ya kamba baza banani bazali tobenga bango autochtone bango basombaki Kimbangu le temps oyo basombaki Kimbangu ndeko ya mama kuyela wana ndeko na ye ezalaki kombo na ye Petelo Patala Petelo Patala ye wana photo oyo moni bandeko bachaka na mamituka bandeko bachaka na mapangu bandeko bachaka na bandaku pe na l'église ya tata na munene alata liputa tata wana azalaka elongi ya papa diangenda parce que tata wana azalaki mobala mamwelu ye mutabota batata diangenda lokona mvuluzi mbangu asomba maki na kati ya libota wana donc mvuluzi mbangu carrément fa benga tata batata diangenda ko benga ye noko alors tangu mama mulu tangu tata kuyela wana tata Petelo Patala lokola ye kolinga Kimbangu mingi nde atikaki consigne mukolongana kozala ke Kimbangu ozwa mwasi na ngai akoma mwasi na yopo bokola bana donc pona koloba na mukuse tata Kimbangu na famille wana basombaki ye oyo nyonso bomonaka wana alata liputa ezalaka Kimbangu te bandeko na ngai ezalaka tata oyo aboti batata diangenda kombo na ye Petelo Patala soko ke na ba village kuna na kata Congo central na ba village wana ya kati kuna bakamba otuni ezala bandeko oyo bakoba mama na biso ko bakoko na biso bakoki ba 100 ans to ba 100 na bandambu baza kuna bayebi histoire oyo mais moye babimisango ezalaka te parce que babangaka ezaka na bato moko bali ko s'encamparer na kombo wana nde mo lelo ndenge ekomi tandis que Kimbangu basomba na kata famille wana azaki propre na kata famille wana te mvuluzi Kimbangu abota te pe akotika laka kobota te atika laka ta mwana te pe même ko 500 nzoto na mwasi bandeko na ngai na ndimi teke na mwasi donc oyo kako Kimbangu abota lokuta Kimbangu asala bo lokuta bolimbisi papa biso banso toyebi na bandeko ya kimbangiste mvuluzi Kimbangu ndenge ozobenga ye abota bana misatu badiangenda nde mukili mobimba pe na poto na bamboka bayebiki baza bana Kimbangu yo lubiki bango bazaka bana Kimbangu te atono mingi papa za bongo na lobaki na bino ne bandeli o papa na nga loba yango bito koloba tokoba seloko te tokolongo eloko te pe tokobanga eloko moko te famille nyonso batata diangenda bazalaka bana Kimbangu te mvuluzi Kimbangu atiala kobota te mvuluzi Kimbangu basalelaka ye parce que basombaki na kati ya libota wana na koko na bango kuyela na lwezi otondeko ya tata na bango donc tata mwasi na bango nde basombaki makambo eza matata donc mvuluzi Kimbangu azali oyo azala abota te akotikala kobota te po aza na bapreuve akolakisa tata Kimbangu abota afanda na mwasi ndako moko mama mwilu aleka na etando moke alakisa biso bapreuve wana sans plus tarder so tofandi awa ekuyinda makasi toleka na deuxième question etunami na ndeko Oreb Kengo alobi ete bino bana ya nzela Congo soki bosali lisumu c'est-à-dire bobuki mibeko ndenge lobaki bino bozali bato ya mibeko
bobuki mibeko mokila molimo ekolimbisa yo to ekolimbisa yo te. Deuxième question, est-ce soki balimbisi yo to balimbisi yo te siko mbano na yo po boyebi mibeko ti obuki mibeko bakolimbisa to bakolimbisa yo te na mokili ya molimo ndenge obenga yango kombo nini na mpemba kalunga kuna tango okende lisumu wana ndenge elimbisami kuna pe c'est-à-dire ezali pardonné to ezali pardonné te malobombo kala ndeko yebula kususu matondo mingi kata na biso ba oyo toyebi boyebi na biso bato oyo toyebi boyebi soki osumuki mbano na yo ekozala nini na pemba kalunga. Ok. Nalingi natalisa nanu muke pemba kalunga parce que mokila molimo eza un peu compliqué. Est-ce que oyebi mvuluzi mbana mamaki mpavita bazaka place moko te lolenge moko lelo oyo pe mama tata kimbangu na tata asambula ba place moko te. Oui, j'espère que mutu na mutu aza mettre na place na ye oyo ezali avec mikolo oyo to mekotalisa susu bino likambo oyo. Voilà ministère caché. Ministère caché, nous on le bien ngaka. Biso to zali batu to zo ba vraiment bosolo po to vanda na tata wa sambulwa. Donc to ko zonga simate photo la sape bosolo to yebaki. OK. Mutu oyo asali lisumu na alokola omiyebaki osoza punition na yango. Soki osengi bolimbisi mokila molimo ekolimbisa yo. Mais yebaka soki okufi okena mokila molimo na lisumu oyo salaki lokola yaki volontaire parce que ba biso ko bomate ko bomeza lisumu. Osale kobo te, osale kobo za lisumu. Yo na kati na yo OK osali ekobo. Conscience na yo baki osali ekobo et puis ogumbi makolo, okangi maboko osengi bolimbisi mokila molimo bolimbisi yo. Mukolo yo kokufa. OK mokila molimo be OK na royaume wa sambulwa yebango kuna okozwa etumbu. Etumbu na yo ezali lolenge oyo nazo répondre bato ezali lolenge oyo tata wa sambula a répondre biso. Likumu na etumbu na yo ezali il faut bakata yo parti moko ya nzoto. Donc okotika la infirme na kata mokila molimo. Yo osalaki makambo oyo epekisanaki na bato. Lokolo osalaki yango conscience notindaki osala yango mukolo yo kokufa na mokila molimo bakokata yo parti moko ya nzoto. E wanolasake bilembo na mabe oyo osalaki na mokili nde ya mokila molimo bapesi yo bilembo na kokata yo parti moko ya nzoto. Wana ezali babiloko oyo papa azali kobisa biso pe oyo na lobi yango papa alobaka na biso yango pe to lobi na bato. Mutune ya suka ndeko oyo azali mwana ya donc azaka mwana église des noirs alobi akomi tata ibula mvembandinga ateka Kongo yembano na ye na mpemba kalunga ezaka ndenge moko na banso bayebi mbeko babuki to ya kozala lolenge mususika mususu matondo mingi mvembandinga balimbisa ye pe to je sais pas yango tozokende tata mvembandinga atekaki Kongo te Kongo etekamaki le 3 mai 1483. OK. Na roi Nzingankou, roi ils appellent ça mindele bitu ngwa mande. Etekamaki na lolenge nini, etekamaki na lolenge ya bateni puis ko changer ye kombo. Vembanzinga azali mwana ya roi Nzingankou. OK. Tango ye abotami na mbeba o salaki batata na ye, nde ayeko reconnaître que mabia na tatanya salaki ayaki ko senga bolimbisi na kati ya mokila molimo. Le jour où ye asengaki bolimbisi ayaki ko sala ke likolo efungamaki. Tango likolo efungami mwana mwasi moko akitaki pona komilakisa ke lisumu wana elimbisamaki na kombo ya Mwenza Matombe. Donc mwana mwasi Mwenza Ngudi Mwenza Mandombe. Donc Ngudi Mwenza Mandombe wana oyo akitaki na likolo tango fongamaki tango mwana ya Rwanda Nzingankou asengaki bolimbi pona mbeba o tata na ya salaki nde omonike mbasi wana ya mwasi akitaki pona olasaki lisumu wana elimbisami. Donc ezali yeke mutataka Kongo ezali Nzingankou. Pe yango omonaka batataki mbangu bamomaki mpavite lelo o batata wa sambulu bango no so bana descendance wana parce que bango nde bakoko na bango bataya kimboka bango pe baza obligé ya kozongisa mboka o na makolo ya Nzambe matongo mingi. Pona kokende kosukisa mutunu eza clair ngai nazotuna yo tata mambo wa sambulwa na mvulu zikimbangu bazali libota moko to bazali libota moko te matondo mingi tata mama kimpavita mvulu zimbangu tata mambo wa sambulwa bazali libota moko parce que mutateka Kongo zali koko na bango Nzingankou pe mutu batu pe bakosongisa Kongo il faut bazala na descendance wana ndenge tata mambo aloba na biso na sima na ye nzambe mpuntu nda kotenisa susu mosali mususu te ye ayaki pona conclure mission. Donc mission na biso yango toke nango na suka pona conclure Kongo ezonga na maboko nzambe mpuntu lendo moyindo azonga na sama pona nzambe mpuntu lendo.
matondo mingi tata ndeko ibula kusosa. Je pense que ngai oyo bakese kotaki na tuni wana. Je pense que mukolo ezali koya na koya lisusu epa na yo po eti na tuna ba mitunu esengeli. Sans plus tarder, ba banso bazali kolanda biso na tosola baindo ba yeba ko cliquer na cloche de notification, ba yeba ko s'abonner, ba yeba kolanda biso na Wasambula télévision. Donc sans plus tarder, ba mbote mingi epa ya lépreux oyo asimbi makambo vana maboko ba bingi na kombo ya Cédric Lomboto. Donc ba mbote mingi epa ya mama Megi, ba mbote mingi epa ya Molongi, bango nde bazali bato basimbi matosi opoza la kitoko na ba image za la kitoko. Ndeko ibula kusosa maloba oyo na pesio po ete toyeba kosukisa émission na mokolo ya lelo. Matondo mingi tata jambo liboso to sukisa na émission na mokolo ya lelo. Nazongisi matondo l'équipe technique nyonso o besoin na ngoto sala misala oyo parce que biso nyonso to ali ko contribuer kaka na kopanta sangwanza mpotulen nanga munazo ko loba na bino botu na mituna na bandeko bana sima ya bililingi biso nyonso zo ko partenir ko sala musala nzambe mpotulen na yango na sengi bioto na ilo afuta bilote biso ka tozongisa matondo mingi mais na ebike musala oto sala ezali ya nzambe mpotulen o misune mona ka musika na ebi mikolo koya to ko sepela to sepele dele donc ya makambo minene ko sala ma ponza mpotulen de fafuta mutu na mutu na musala ola ye pona ko sukisa na pesi mbote na bandeko nyonso na bana nyonso akinto alike basolwa o bazami mokili mobimba nde na senga na binuka to sala biloko moko o papa dakisaki biso to tomba bonzambe na biso etende fe liboso na pesi mbote na mama de mama o batikela biso mama luzolo mam yede mama biso nyoto tikala na sima na epe komite mobimba ya kinto alike basolwa na pesi bino mbote mwana na bino ndeko na bino yeyo na kombo ya kibula kusosa yeyo azali ko continuer ko sala musala oyo mais ye azamo pona mianzani pour tulendo te azali mwana ya tata mambo asambo na kata université spirituelle ndenge lelo to zato bana ebele oya kozala akobongama chaîne na bino yango oyo boyebo passer l'émission awa ezala bien tout le bola matondo mingi na équipe technique mobimba matondo mingi vraiment ciao.